Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas. Awa tozo lobela ba événement majeur na communauté na biso, spécialement na culture tozo mona Fally Ipupa ba exploit oyo aza ko sala esika aza ko matisa drapeau ba congolais na ba pays anglophones. Batu ebele baza ko finga Fally ke a beti fo eza piaka a koti sika ka 3000 personnes, même 500 personnes na pays étranger. Pays anglophone, ce n'est pas donné à n'importe qui. Na mini choyo mutoza ko sala fierté à Congo libanda. Il y en a deux. Nazolo bango toujours bazami balé. Fally Inosmi, bazami balé. Misa touté. Bas ba komi ko finga. Ba komi ko loba Fally ayoki si Congo soni. Ayoki si Rumba soni, mais bino bozo ko prendre makambuté. Vous comprenez ma cambote. Les lots sont basés sur l'obéla. Les médias et les bandes basés sur l'oba. Qui Fally Ipupa aza l'héritier yarumba congolaise. Bino bao boe mi koutou mizi kite bosa la kanalise ya malongate. Bo ke ne ko défier batouana. Batouana basés sur tala ma cambo Fally aza ko sala. Batali palmarès. Fally esika aouti. Bayoki banzembo ya Fally. Ba musique ndenge eza ko kota na mitema ya bato. Bozolo belaka ka makambu ya échec ya Fally, bozota la côté positivité atabino moko bandeko. Jalousie tina niveau wana ba wa ba golwa. Na jalousie. Bolo belana nu you arena ya Fally atondi saki yango 40,000 places. Eza la 30,000, eza la 35, mais il a fait plus que bato nyonso ba beta wana. Asali plus. Tobe te la ema boko. Wana eza na pays sika francophone. Ake komeka pays anglophone. Ake komeka kombe de Congolais baza na Londres. Boti anano kombe de Congolais baza na Londres. Sika boti ya ba Congolais ya ba kombata. Ba Congolais ya ba ndimi ou ba kendeke ba eglise. Ba Congolais oyu ba s'imprégna na culture anglophone na ba congolais oyo sika bango balingi musique o mona bazamu ke batu oyo bake kotala musique ya Fally batu bazafu soutenir ye bokuta ba togolais bokuti ba ivoirien bokuti ba ghanéen ba nigérien ba sénégalais bango tout ba sud africain ba angolais ba brésil bango wana nde batu bakende ko représenter kotala musique ya Fally botala entrée ya Fally. Binota boza koloba beti piaka baza 3000 Fally alobaki boza la 6 boza la 7 yako yako beta. Et puis il nous a prouvé maturité musicale na ye malgré o boza koloba beti kovo nombre ya batu bakota ki tozo mona yango eza makambo ya montage te tomoni yango batu bakoti batu baye ko applaudir ko reconnu ko yoka musique congolaise baye ko yamba artiste oyo aza ko sala fierté ya musique congolais libanda mais bino ba oyo eza na bato donc bozoyo kasoni soki vraiment Fally aza moto oyo bokipaka teke bino bolekiye pourquoi boza ko s'acharner toujours avec force na ye pourquoi bozolinga toujours ko s'opposer na ba exploit na ye c'est parce que boza ko reconnaître grandeur ya Fally boza ko reconnaître ba valeur artistique na ye. Mutu na mutu akoya kosala ba émission na ye, mutu na mutu akoleka kosala analyse na ndenge na ye. Mais réalité ekotika la réalité. Ba anglais o tozo ba congolais ya Londres, ba africain ya Londres. Ba yaki au rendez-vous, ba yaki ko soutenir. Histoire ici ekomami nango ke Fally Ipupa, Dicap la merveille, Simba le père de Keina Ipupa et Keiana Ipupa. Kelia Ipupa. Bayaki Koyambaye, le monsieur Fally Ipupa, le père de Kelia et Keina, il a fait Ovo Arena, à Betty You Arena. Qu'on le veuille ou pas, il a déjà écrit son nom. Naba journaux les parisiens baza kolobelaye journaux mususu wana na bosani journaux eza koloba jeune afrique baza kolobela et puis bino kaka soki combien de personnes il faut laisser la foi chérie de Koffi Olomide mwana wana
Kofi a pesa ki ye mou pepe. Kofi a pesa ki ye ba valè. Kofi a pesa ki ye technique ya chant. Technique ya ko zanana succès. Technique ya ko réussir na musique. Il a mis ça en application. Les autres sont toujours le bafali pour pas. Tous au moins la falité, tous au moins la derrière falité, tous au moins la image à monnaie à Kofi Olomide. Kofi a salié. Et bon, au fait, les moutons à l'éca kuna. Faire à l'éca na quartier la tête. Mais Azalaki n'a c'est à Bokonzia. Kofi a falli pour pas. Parce que falli Azalaki chef d'orchestre. Et si qu'a fait rego la tête à Bokonzinaïe, Kotika trône naïe na maison mère. Akimi. A réussir la musique qui était à Zongi, à Kena quartier latin, et si Kanini, Fali pour Pazalaki chef d'orchestre, et faire go la Kotikuna, Azalaki sous autorité, ce qui confie à Zate, c'est Fali Moutaza pour diriger chorale, Azako diriger orchestre, Azako pesa bango banzem, ba directive, Nini Kosala, Nini Bakosala, et Zalaki Fali pour. Place Oyo, faire Azako Kokate, mais Fali Azo Koka. Faire la bande qui a gagné la carrière, il y a un avant Fali. A Koka qui n'a été. Mais Moukolo Fali a bande à Tiaki Liba, à Binga Nazo qui n'est pas bande. Faire Fali pour pratiquer la jamais qu'on zonga Sima. Tilelo a comme attaquinga, à zonga Kasimati. A zoko évolue, à zako évolue. Botika ba comparaison à Pamba Pamba. Botika jalousie. Soit qui bomone que faire à Zama Kasi. A qui ne kobeta plus à Ovo Arena. Soit qui faire à Zadanje. A bête à Nanouka Kawana na Kongo, tous en salle. Tout ça salé au soba donc na moso kinini salé moko ya munene fallait a beta plus de 3 écoute quelque ça soit 300 personnes a tondi ça mon à $500 par personne et loko faire atika la ko sala te na mboka na ye propre na mboka na ye propre pullman atika la jamais ko tondi ça na mboka na ye me fallait a zo tondi ça pullman faire a beti na show bez a tondi cité. Mais Fali a zo ke ne libanda, sok ata sok ki abete liboso ya 5000, 10000 personnes. Sale ya Ovo Arena ezo kotisa 13000 personnes. Mais sok ki a kotisi 6000 personnes, eza deja réussite parce que eza pays étranger. Eza pays étranger, pays anglophone lisusu. Botika ba divagation, sok ki fere aza makasi. Abete pe likambu, abete pe makambu, to sala totala sok ki batu bakoya. Place nous faire à Zoké de Libanda, à part Côte d'Ivoire, faire à Zoké dans la salle, il y a fête. Faire à Colombo prison, après emprisonnement, et si la salle a été présentée, sortie, et c'est là qu'il y a une salle de fête. Et ton d'a qui n'a pas pété, salle à 500 personnes. Bota la ba image ezali sale ezala ki a 500 personnes batu batonda kite mais yende boza ko loba boza ko kumisa on dirait soki aleki batu soki botali fe bien nombre ya batu oyo bayaka kotala héritier ba leki fere bola fere kaka toza ba makelele ya réseaux sociaux ndeza ko bimise net grand mais azan grati c'était musicien oyo a part mungongo makambo ya malonga ezati awa to tuko yoka nzembo oponanga ya héritier tanabe. Ayembi koleka regarde moi. Héritier ayembi nzembo wana bota la orchestration, bota la performance ya chanaye, bota la ba video makambu nyoso, jamais faire atika la kusala likambu ya boye. Botika ba vantier. Sika so toza ko lobela ba conseil. Mutu oyo boza ko bamba toujours pembeni ya Fali. Bota la ba perf ba nini ba conseil ya salaka. Aza faire go la côté podium aza malili ayi ko contrôler podium te podium o fali aza ko betela botala makambu fali aza ko sala na ba concert na ye fali asia dépassa ba podium na ba tout oyo ba ko ya ko bamba ke ba mbongo fali aza ko yemba donc on dirait mindele oyo ba yemba ka ba rock na ba country music faso aza ko yembela aza ko sala na podium na ye na ba entré na ye. Et ça, niveau ya faire go la te. Toti ka babilobela. Toni nga ka musique na biso ya rumba. Musique eza bien. A toza ko lona za lobela. Concert. Ba concert ya Fali Ipupa. Eza na dimension ya likolo. Faire go la akopusa na te. Lelo yo Fali akome na niveau ya kosakana na ngote. Kote musique. Ko Fali Ipupa akomi ko nini. Ko yoka makambu batu baza ko reproche ye kote chan. Ayembi na batu bazo yemba na ye. Fere gola, azako supplie batu, azako bonde la batu ba yemba na ye.
aza koloba bo telema po epesanga motivation. Ye fo ba tuba telema po na motivation avant fali a telema. Avant fali a yemba. Avant fali a telema kobanda ko yemba ba tuba telema ka deja bazo yemba. Avant nzembo e banda ba ebi nzembo nine ko banda baza ko ye baza ko yemba. Ba twana bazala na yo ovoire na ataso baza 3000. Combien de batubino bomona fere a ton disi na sal? Est-ce que fere a si a ton disa 1000 personnes na sal? Toloba, est-ce que fere a si a ton disa bat 1000 personnes na sal? Fali poupa abeta ki masamba deba na braza, ezala ki akofuta, ezala ki festival ete, ezala ki ba abanini te. Ezala ki fespam ete. Fali ye moko atie ba biye a ton disi. Est-ce que Ferre a si abeta na masamba na masamba so masamba deba abeta te? Et loko akende ko beta kuna ezalaki na ezalaki fe spam ezalaki makambo ya billete to tika ba divagation me fali azako ose na ba place oyo nanu ba kongole bazako découvrir te azako sala fali akalamin te azoko kene na douala akobeta na douala Ferre ko beta wapi? Etats no boza ko lobela fere azako kende ko beta ba ya basal de fete. Azoli nga kaka balo bake yepe abeti concert mais na ndenge ya logique ba concert na ye bota la batune o baza na poto o baza na Etats-Unis. Ba place bazo kangela ba photo. On dirait bazo vana na ferme. Place musika na ba centre-ville. Bino toza ba na poto. Dallas eza ville munene. Mais sika ba kende ki na Dallas wana na ebite so baza ekote nini. On dirait bazo kanga bango na donc bino botika ba ventir to lobela recite ya moto. Soki to lobeli ba échec ya faire golaté a ko changer té parce que to meseli ko loba oza danger oyemba ka bien mais à part ko yemba faire akaza na incapacité a ko teka depuis albumisi 3 albums eza la dynastie volume 1 volume 2 na 2 albums DCD nyonso wana mais aza na incapacité incapable ko mana 200 000 vues. Il y a ni 200 000 streaming na Spotify. Et puis, boza ko lobeza recite. YouTube, on a moutou nyo sa zo bete ango dada. Et riche na journée moko, aza déjà na 200 000 vies. Na nzembo na ye oponanga. Kofi Olomide na 3 jours, aza na plus de 1 million. Inosbi na 2 semaines, déjà 1 million, soki 500. Na nzembo na ye oya nini piaka. Sika YouTube, ezo bangi sa pe moutou te. Soki oza moutou ya solo, kene na Boomplay. Kene na Spotify, toyoka, tota la pe nombre a stream. Toti ka makambo kokosa kosabato. Fere azo sala mabe, azo beta bien te. Ovo arena ya fali, fere akotika la kobeta yango te. Oso batu komi kolobela kaka Stade de Martyrs, ezalaki ya ofele. E puis ezalaki, ezo beta mana Kongo esika mutu. Dok mutu batu basala kate. Batu basala kate, donc baza na occupation. Mais Ovo Arena Salem et betami na vendredi. Ezana batu batiki misala po bakende kosera Ovo Arena. Batu batiki misala ba vit journée spéciale, ba misu bakeka ka demi journée po bazonga ba bongama bakende koyoka musique ya fali. Batu bafuti billet. Sika ya faire place bola tsabiso et sika faire azoteka na pays étranger et sika faire baza kosomba ba billet na ye. A part Etats-Unis, mutu nyonso fali pa yaki basomba ki, eritye fanene fere golani, inosipi a yaki batu bakota ki, ya ye eza spécialité. Pe mutu azo lobela makambu ya fere, azate, paske makambu aza kosala kuna ya malonga, ezate. Eloko fere aza kosala, aza kubeta ya malonga, awa na Etats-Unis, ezate. Makambu fere fali asali na peyi anglophone wana Ovo Arena. Gav, Etats-Unis a fali ezalaki na ba salle de fête. Ezalaki na ba salle de fête. Ma e place nyonso fali a beta ki ezalaki na salle ya spectacle. Mais na Vancouver fali a échoué. Nga na zolo ba vérité na Canada mobimba fali a échoué. Mais na Etats-Unis a beta ki bien. Na Ovo Arena beti bien. Na U Arena beti bien. Il faut que loba makamu ndenge eza. Nga mutu na bino Gilmas, oya ko sepela nanga asepeli, oya ko tia ba jeme a tia jeme, oya ko tia ba like a tia ba like, oya ko komante a komante, ope nano aligi ko sabone, soki nano sabonate, o sabone. Mengai na za mutu na lobela ka mutu tu, makambwana ko lobaka ka fere nda za boe, fere nda za boe, ezo me mape fere sa epa ite, ezo ondire toza ko tindika desa 3 o eza ko kufa, ondire tozo tindika ba desa 6, awa toza na tangu ya ko lobaka verite.
ce qui au sali bien dit au colobo sali bien dit inospi abeti Madeleine eza ezala qui se réussit tolobeli yango ovo arena ya fali kitoko tolobeli yango ngana za muta ba vérité ange de lumière azawa pona ko pona ko sakola pona ko bimisa batu o ba jaloux ya ba réussite ya ba congolais limanga ba o ba za ciment ya déstabilisation ya ba every afali poupa eza ba gouloa nyo sauté eza ba gouloa oyo ba donc bango pona bango donc bango baza danger mais ce qui botali na réalité baza ba fan ya fali ipoupa la seule façon le seul moyen ya kozala na visibilité il faut balobela fali kaka na indirectement ya comparaison contre Ferigola mais na logique bango nyo bazo ye ba ke Ferigola za ko pola azo sala musique ya malonga te na minicho fere ya des fois sala makambo ya bien mais na minicho makambo ya malonga e pa ya fere ezate album dynasty e sika nini e sopi fali fere gola parce que makambo nyoso ya dynasty ba pekisa ki fere des gens que dynasty soki olingi ko komisa ngo ko nini ko commercialiser ngo batu basomba yango luka batu oyo baza commercial fere azako kanisa ke donc ye ayebi makambu nyoso donc ye soki asali likambo ekosimba makambu ya vérité il faut koloba soki oza commercial ete fere gola na monde ya lelo okosuka mabe tala esika ba dynastie ezokoma bakotala na YouTube pre depuis bimisa obimisa ba uraba ya video eza kotepatepa na ba 3 semaines déjà emi okutya pamba eza te bato bazali kokosa yo ozo comprendre te okoma ennemi ya mutu nyoso ennemi ya mutu nyoso mutu asala bien asala bolamu ozofinga ye Serge Mabiala asali si fere ofingi ye JDT asali si ozofinga ye mais boko inosbi asali sa yo na dynasty volume 1 ofingi ye mais en tout cas là je regrette trop